que dans quoi quand Jésus pour le dire que non Isaïe a bango Isa croyance na bango botika bon ba croire na o ya bango biso peto bande ya biso ba musu ba kanzaki ko bala basi beleza makama kiboko ko na biso Isaïe biso te ba copia ba yaka na makama na ko na mwa sinzo ta mo se za pete pete tout à moitié ça pété pété mais mon bali mususu ana mistita ana ba paquet ako simba mosi na ndio ndio simba machine sans tendresse mon bali papa yeu tena na ko yewa no tiki na ndako mais autour na kete poa a 60 000 onye singa ai ali mukola obanda uye paquet na ina libanda ki ko ça va besoin na yi ali obandi ko lela ka wana basi bele ba osa bali mabe souffrance c'est les causes zanga tendresse ozanga mo oya ka mamu ko mati affection ezati au sakapi sakapoka vana ma usufri na kati au yoka pasi na kati bande kolo sako yenge bana kongo nyoso bana afriki nyoso bisika wapi onyoso kozaina bamboka nyoso bomesana kolanda matia yanga ye ya kwelu bakembisa na pisi bino balo sako na bino na bosa ente kopesa molonga enangai yenge na iwa bisika zali siro mafuta mambweni na pesi kombata Goliath Black Mombele balo sako na yo bayenge yena nanga pati la belle na masolo na yo ya sika pati la belle masolo ya sika balo sako bayenge na msaka kitoko za iko sala mbuta na ngai kivunga Jo Malix wapi kuna na Belgique balo sako na yo bayenge lona yena na katanda ko bayenge na bino mbuta mayele africain libre wapi na Birmingham na pesi bino bayenge na bino Peya nanga matimbundo teyami bijou bavweza Patrick Mobichon parfait kanko balosako bayenge na bino biskapi bozali na pesi mbuta nanga moko ya bakombata awa na kati Angleterre matoni kimbango balosako bayenge na musala ozo sala ya kitoko pe bakombata nyoso na mukibo ba biskapi bozali ngai ya kweli bakembisa na pesi bino ba losako bayenge na bino matondo mingi na nyingi bakombata basile kozwa decision ete bakwa kokanga batinda pasteur oyo na komo ya kosi ba akanga eglise na ye parce que woneza be eglise bi dorma okumuna bate bele bakomo na bazoba ate bozo loba ba omuna bino ndebozo bata maboma ba bazana normal mais bazui bate ki ba onde bazaba bazoba bokomi bazoba ya ba pasteur ba passer ba osala mabe na sima mituna bino bazo profiter mais boso côté la kabango boso côté la kabango mboka iko bonga ndenge nini na buzoba ya boyi to susu mukabisika bozali botala banda bo bandiko finga banda bo bandolo ba mabe na batono so balamuki na bokoko boso finga wadi za religion na biso ki bokoko ki bobiso totale ya bobiso to tikolanda ya bato o no sa zote ya simi bible na maboko bon kwa yete batalo kota batamba miyibi basu sala wana intérêt personnel ya bango moko ali bakomi ba traître ti ba bomana mboka na bango bazana mawo ya bato te bazana mawo na yote yo mutoke na kutila ki mabonza yo bato bino boke na kutila ba dim ba msuko sienté wapi kuna soto ka ki na Denmark pasteur abali si bato après pasteur rompe a sienté sous moi so ya bali saki hein ba buzo bezali ebele do beka ya kuku e bando bimana poisa tuzo mona bandeko alozaki na pasteur au bêtise ça mon longo yo kasi kuna disco ki bienda za mais yi pasana makama be mais siko moma na nene ko kite po mabene e monana yo zaka wana za temoye makama nyoso o susu mukate bo susu mukada bino bandeko botala mabe bato ngo ba histoire er nyoso pasteur asalibo pasteur azon basa basa na nzambe te bandeko eza ba mama te na biso te fa biso to yo kaka bible za ya biso te ba yela biso ango po ba kosa biso pour pas coûter biso na lokuta moko oui continue te ba gagner biso mabele na biso ba gagner mabele afrique ba gagner bolanda ka ba mindelo te bokuta na be église ba za ba mindele moko ba zo ba kosa ma ali yuto yo muna mundele pa ke na kwa kana jésus pour le bike non eza ya bango eza croyance na bango botika ba kwa na o ya bango biso pito lande ya biso tokumisa ba koko na biso to sa ila kibo biso yangwane efale biso to salaka to bele la kaba kimbango to bele la kaba ya kimpa vita ba macho andre ba ne coding point to bele la kaba koko na biso to bele ya bato ba osela biso te
tala bato bazo landa ngo obino tozolo bazolo ba to landa basi na sima na bango bosomona ba misa na bango soit disa ba pasteur ba mo pasteur on disa ba mo biblique ba lokuta mindele basala ba biloko wana nyonso bande ko bolongwa na bino bosusu muka na bino kiboko ko na biso ezali ndokite ezali culture na biso ezali coutume na biso ezali ndokite ezali yango na biso fayeto landela lelo ya ko yelba kimisa ni to lobela likambo itali ba divorce ba divorce ngai ya ko yelba kimisa na yuka ka trop ba tu ba lele la kanga trop to kabwani nanda ko bitumba to zo yoka na te to li to kabwana biso nga na lembi na nga me nga na lingiye mususa lingi libala te me mobala lingiye mobala lingi libala mwasa boyi na ye mwasa lingi mobala ya boyi doki yango na yango mususa kende ki eglise kende ki na mwasi na ina bana na kati eglise ya pasteur songolo eska ba lobi ke me ma famille nous a sauvé mais ba bimi na kati eglise wana ba kabwana divorce mi ya solo bande ko mona pe boza pe na bango boza bosambela na frère ki ngani na na mwasi na ye bozo ye sika o balobi ke awa pe na so boye bo mo ya sika na so bozo na bino abo kuta mo awa ezali mais frère wana na sœur na bino wana ba banda na bino longo bazaka ensemble mais kaka na ko yaka wana na ko yaka wana mbala mo basali divorce mais boza ba temo ya divorce na bango parce que boza kana bango ya solo bolobi bo mo ya sika na boza ki mi ya sika na boza ni bayaka wana ensemble mi bakaboni lika na kati wana bozo mona ngote sentiment bozo ba sentimentaliste ba fana ya biloko mo eza insensité bandeko to so latina na divorce mais matata muke parce que ko lelele ki trop ale bato mosusu ba koyi ba lobi ba koko na biso mona mobali oyebi sanga lobi na nga mo sina pesi rapport to solo la na biso papa nini kaka basi bele bolika mni yo bolingwa mo ezande ngi na motema no divisa ka divisa o pa o ya kuya lokasi yo te ya ka bokoko te o yibite ke ba koko na so no bana ba basi bele o ne za ki bokoko na biso bande ko mingi bo kanisa ka bonki bokoko na biso mwana fu bala ka bala ka no bali ya mabio ndike so so poa a pa ke ko na so ki bala e sa ki bokoko na biso te ba koko na biso ba yibaka iloko ba bengi bolingo ba yibaka ko sala na mabete ba koko o ba bala ka basi bele ba za ki ba koko ba landa apo bible tango bible ye ba yeli biso ba mormon boyebi ba mormon ba bala basi combien ba msuba kanza ke ko bala basi beleza makama ki boko kona biso eza ya biso te ba kopia ba yakana makama na bokopuna muta yipi ba yipi na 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 afrique a mimi mwasi ni me akumo bima ali to ba bolo ba kisa mo normal ali ba koko ambe msuba ba ndolanda ba ele ba koko ya ba koko ya ba koko ba obota makoya oka biso koko na biso moko boy abala ka basi 12 okansa ngi ya biso ezaka ya biso te koko wana kuna banda makambo wana koko wana kosa maka mindele babanda makambo wana ya omoni ba mon maîtresse so iba monte babanda ko me poni ba ozana ba mon maîtresse mindele fali ba babala basi bazana ba makambo basi mipanzi mipanzi bazana ba mipanzi mipanzi po ezaya kibokoko na bango ba mutu babanda makambo biso ba koko na so eba ki tango lingi moto ko sale pasite o sala moto pasite ya ngwana za bolingo mais lokolo to koma ko copier nyoso to koma kolanda ya bato ya biso to banga moto oyo kwa mosoni ndeki ilo lenge so muta vanda kana mwasi le balela na bango balobitala yuma wana na babingana ina nda kote a yuma donc fo babingana na nda ko ndo bimi yanke yundo za grand yuma na ndeka mokete ko babingana ko pamba ko za yuma moto aza yanke iba ko bingana na nda kote po ayebe lo nya ko sa ko za na kimi na kata nda ko na ye me yo babengana ka babengana ona tembe ozaki na na mwasi mo boboka bwana aluzo kanza ngoke ezaki bokoko na biso beza lo lenge fale biso tozalela te yama eza bongo te bolingo oko partager partager ngote to yo lingi ona biki ba na lingi na osale pasti to vana na kimia me to yo kama to tiki okay ozo akona obike bido lenge bakoko na biso non lolinga bakoko na biso te bakoko na biso ya ba bolingo yoana zo saida lolinga ba mindele tika ngweza ya yote linga mwasi na yo bofana bana bino boboti bana bino kitoko ba divorce bandeko mingi ba divorce oyo eza na ba kote nyonso tokolo bakate ke o mibali ba oboya basi mibali ba osa kindumba eza pe na basi ba osa kindumba donc eza na kote nyonso donc basi belepe bazana mabe na kati ya banda kwa mabala na bango ba osa mibali pasi ba yokusa mibali pasi mibali belé basusa na basi na bon mabé majorité za mibali basala na basi mabé mais to yebi pesa pe na basi mususu o mobali pa dingi bazana kimia mais moi so na babenga bongo lobi na mota
mbotananga vuvu crash crash ya benga bango bato baboya mabala basio baboya mabala doki otie nanda ko moto passe zo kokate kaka do fabi manika libanda fa kenene kaka ata mobala liba vana bango maberera mobali yekola ndi to bonsango dialogue na kati to zana biso bien meye ayo kaka po misane ene libala te to basi baboya mabala bazali azana libala wana pa achofaka mobali po kasaka mobali pasi yango na bandeko oyo ke matea oyo ye ba divorce le ki trop et ça la pasi ezo soa ba divorce trop de divorce toté ya malelo to mikana ko tuna conscience na biso to tuna na mitema na biso na kati po anika to sa mabe po anika na lula nanga est ce que na za makam soa ko sala te ba divorce monsieur za batina ba biloko ka mike o ke so kangisa onyoso e memi lo divorce. Toujours le bela sans tabou, hein, Baneko. Bolimbi sanga to mikolo bela sans tabou po. Soto bombaga nyoso, mabi. Tika to le bela, comme tozana tina ya divorce de l'eau, to le bela on bela sans tabou po mouta comprenne ska mabi zo wota. Nde na oto baba koko na biso, bango te mtu baba nama ka mobala basi bele bakoko abatu. Bakoko abatu biso to landa. Sikoyo, Bible, o ba yela biso, o iba bi ya ngwana de mundu kino ba nako bonde la yo. Mais aussi ma mundo ki bo divorce na katanda ko mozaka na katanda na mundo ki no wana ezoi bandeli te kangisa bino boza na kimia bible wana na kati na makambo eza masumu te na kati bible bakoma woni ni masumu mais sikoyo bato musu bazo banga li sumu nini oka mubali moko abenginga yepi na mtapisinga courage ya osa pe émission oyo ti na pe ba divorce parce que na solili makamibili ya zali sikoyo parmi a basi babu ya mabale yesu akutana na basi ya bongo alisiko yoka eloko oya lingaki mi bali ba ya mo basola ba mama mi bali ya mo basola masolo bana miki bakosa donc un moto ebiti likambo bani ezambo yo o migra system yinini o system ya sima ya utana sima ya bi ah na mosina nga ko kama kama ta bien moto donc yo no mekate o rien abi mika. Ah, il pas flatté, puis moi, c'est bien, moi, je pas passé, moi, c'est la misère, les belles bonnes, on a un projet dans le bouton. Il y a un mot, mon baligo. Non, moi, il y a un dos à gaga. Ah, ça, là, oh, aider, yo tourne combien on fout. Oh, dans le bouton, au moins, on m'a quand. Donc, mes balles, bien, mes sous, baligna, pina, bongi, c'est lui, à salé, lio, pour éviter qu'il y a un bouton, au foot, à nous, soit, mais mes sous, ah, qui peut être taille, t'as tous fatigué, y est caca, à salé, y est, mais dans le bouton, soit un posanayo. Divorce. Yango wana yo muto zo luka o parce que moi ça za bise na makambe belé okipé na makambe belé yo ko aider même pas les loko moko mais tant que ko lala ko mini fatigué er yango na yo ko ya obandi ko simba ali mo sa lo bana boyi non oké loka li banda divorce mais nzo kané tant za posa na ya divorce té osani mo sa nga za fatigué zo nga se lo bouchiri la ksa na aider yo té to sa ngonde nini papa nini kaka basi mo ba komosa ba sacrifice. Souffrance et les causes en tendresse, aux en amour, et à quand maman qu'on m'a dit. Affection et zati, à sa capé sa capocavane, ma ou souffrir na kati. A ou yoka passe na kati. Aïe, mais c'est ma lobby, si ma. Moi, ça lobby, ma camon autour de l'angouapi. N'a écouté bilo, quand on voyait dans la tête, bible comme ni, les soumes. Ma camon est à ma soum. Yoko kota, yoko sana, la nini, t'es à les soum. Yoko tokobine, jamais kosa, n'a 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 n'a. Donc il m'a proposé de connaître son Ezalisum. C'est quoi? Ou alors la Bible? Bible. Lisum. Mais, tout comme dans le monde, moi, tu vives dans le monde encore. Bandeko. Ezal, on va te dire que nous sommes salis là. Mais c'est quoi ce qui est à l'ingénie? Mais quand nous sommes salis, nous sommes sur la monique et sur la France. Elle est, il y a un petit canaille, il y a un monde qui est même au Mekaki. Si quoi les sumo yo tant yo tonga oui bah t'es que la vie veut comment qu'on tonge les sumo tant yo finga ka so monika ya quoi le talent donc yo na ibisa konga zando to kuta na nona boto après ibisa na pe moi si na binga ya quoi le donc na nando ki donc c'est yo zando ki to kuta na ka on a pu tonzo ba ya quoi le donc parce que ya quoi le zani donc ite si quoi yo ro finga ya quoi ya mais ça les sumo te yo monika les sumo pas le bino sima ya on a des sumo. Mais tant que vous avez des gens qui sont des gens, tika sont des gens qui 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 sont des gens
copier na yokaka parce que mobile na ndenge yo pe copier monde a ko copier awa tozaka na système a ko copier copier donc yangwana moto azo na ndenga logique et simba sauté donc so copier te o copier ni ba biloko ni so ba biloko ba mindele et c'est bisoté ba ciment ba liboso soki o fiba o kota soki ndenge nini et ça y a bisoté ba yiba ko makamoti ba koko ne so pe tozaka na tsina o tozaka makamebela o sa o na tsina te. Mais il y a un sikoyo et telemi li bato o e komeza moko ya ba parmi ba biloko ezo bomama mabala muso asala ka ngome apesa ka me mobala zo mona ka pesa ya ngoka mabe pour sa meka kote kuna ba pesa ya ngobie yo pesi mabe ali pa yote ake lokaso muso sa opesa komi ko teste komi ko amungo na biloko ebe koki be kokite ale komi ti ba divorce a muke kuno ke kuna ba divorce kuno ke kuna divorce kuno ke kuna divorce donc bandeko bosolo laka tant ici ka dialogue ezana kati ni bana bino olobi ke non nini ngala ni to sala na ndenga bo ete pardon chérie boye si to bato kutu basambela na chérie onzo landa bible bato bela na chérie mais ba ko bien na chérie te ba papa mobale za papa na ote mabia ki papa mo se za mama na ote bien ki mama za ka moko mama papa za papa mais obi ngamba ino papa obi ngamba ino mama ok si ko ngwa benge bébé a divorcer na yo a landika koka na bébé wan bolie ou ça compliqué yo comme mais nga pena ba boto yo nga pena ba ki to kwa boto na ba bien boy ba tiki nga poani yo bien ki bébé ou bien ki bébé té divorce et mimi bino na divorce donc ba biloko mike yango na ta tema to na monde a copier kandeko copier pour boza malamu parce que ezan ngoli somoté ezan ngoli somoté makambo wana makambo ezan ngoli somoté ko makaba masomo. Donc, il y a ma lame, tant que je suis en côté, tant que je suis en côté, mais tant que je suis en lobby, ça ne l'a pas été à l'ingéli. Je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, parce que là, la canakatia, il y a ce que je suis en train de me dire, il y a ce que je suis en train de me dire. Donc, si je suis en train de me dire, je suis en train de me dire, mais je suis en train de me dire, je suis en train de me alobi de gazana tolo na yem etokaka tolo mbe bat banyenge ango mais ezape na makambo ezape moko ya ba cause yo bi mama bala parce que so poso so soin na ngote ezana solo moko e empêche ka ba mibali mba msuta na leno ka baluki ka liboso no mama yo ki so na pesi mokongo donc to mozwe ba kubongisa ngote solo ezana solo moko etaka mtu mala lezi alobi solo allez on a passé belé mais bon bah les noms de bateau tiennent nini à quoi voilà on a yoté au cas où on bat à comment on a quitté au cas où mon bal ipé a pu s'occuper à mon compte donc ce qu'on a ça on a yo le coup la carte bah statut mon robot yo yé bah raison t'es parce que mon bal il me souvient baba dit comme le bâti ce qu'on a dit comme bâti mais ça moi c'est n'anga n'ayant pas mingi mais na moni koto yo mais quand on a buté à voilà là au sac à boy yo ça l'a engoté. Oh là là, c'est toi qui n'as pas connu ma belle, non c'est comme qui n'as pas solo mon toki. Allez, mon père comme il consomme le fouki, mon père aussi a nini accumulé na yo divorce, parce que les coloca ma belle na yo et mimi baby non na divorce parce que affection ça te tendre ça sauter et casser bino, donc il parmi babilo comme yangoana. Yangoana bandeko, tout yeba lo koni le oh iso boma. Et loko nini o toko yiko sala o yiko yiko bongisa li bala na biso. Mais soto zo yeba yangote, mawatro. Soto yeba yangote, yangwane sika mababala na biso zo kena waka na pasi. Sepeli sa mobali na yo. To mwona ka ea mwoko mwona mutaza handikape na fingite na upese exemple. Mutu so mwa za handikape, aza mwosine mwosa mwa kitoko. Me mobali aza handikape. Ba lela na. Mwosa lela mba ina kwa utika mba ina ete. Wanya lilai. Yuka sa lilai po zande kape? Non. Alilai po. Mubali wana zana baloba kitoko. Mubali wana zande kape. Ma yebi makambo nina. Yebi nini. Mwasi nangana po nino esipe sa hai. Alata kule bino ba mibali. Boto na ba pake bo ye. Aza atina na bino te. Ayebi ki. O ngana zwaka kuna. Yoko sa nunga mwote. Doki yangono mwona ki mutu. Mso zi longi mape. Me pa mubali na ye. Doka bima pina la bote din fam. Parce que ndenga sepeli sa mobali na ye mobali na mona basi na sonesi bazaki to te mosi ka leki mosusu tala ki to kwa me mobali lingi ete boka mo vamba jo musuka na kongwe na bonte vwe mo mi bo to tike e lo kote
aye pe loko mota zo koka eloko moko te makam no so pa na benga ba masumu ali voye mo mase nini akomle mota komne ko lela lela lobi ali bomoni petinate yango na babilo ko ze bele o wape zo bomaka ba mabaya na biso voye momi mobimi eloko te fo momi moko boime jona lela yena nge moko to o sakanate nga na sambela kananga onga na sola kananga boy non li bali za makambo wana te li bala wana za parti mosusu li bala wana za makambo mosusu to kitika yebe loko nini oko iko sala oyo wapi ko bongisa li bala pona ba divorce e yati ba divorce leki batu musuba komo kufa nango oyo ko muta mibomika pona mwasi muta mibomika pona mobali ba mama mingi ba onyoko la mibali na bango mobali na posa boza la bien me yo lingite yango na bandeko ya kuyela ina matia oyo ya divorce to yebe loko ni to ko sala pona ko eviter ba divorce pona to to kase yango ba divorce za sauté yenge na ngana mbuta na ngai ambele konzi wapi kuna na Allemagne pe mama na ngama bien na papa kale na pisi bino ba losako pe ba yenge na bino bisika bozali ya solo wana toyeba kobati na mabaya na biso po ba na biso ba yo capacité toyeba kosolo na basi na biso na basi boyeba kosolo na basi na bino basi pe toyeba kosolo na mibali na biso ba divorce zo boma ebele ba divorce zo nyoko la mabana so moninga zo lingo kosaka na ete moninga so zo linga yo pe linga ye so ko mono zo ko linga te pune loko bo yebisa ye vérité omuni koza malamu mingi ba makambo na musu ko yati ko nyokola na kata ndao makambo ba mbongo abana ko wila ba mbongo abana toto bota abana so mobali atia kiteli ko na yo yo poko ko bota mwana wana te mitan ko zo zo pe mbongo wana ye ba pe ki mobali pe na kati so pazana demandi po pesie ba biloko wana pe bomi ba mabali ebele bande ko to ye ba ka ba biloko wana omuna tam so zo kanu moke o dépense kanu trop mais ce tel mo kabakati o laksa pe bambo onte o beta rompe les sopa mobile note mobile no kanza kan ditike yo pe no ngina no bambo abana o yo zo aka ba makelemba kokote makelemba na bambo abana mina mobile bo so la rate divorce apo ko ma malheureux o komi malheureuse mais ne ba lo ba l'argent ne fait pas le bonheur ne bindile ba lo ba mbongo za na mbongo mais osoko kwa kozwa bomengote osoko kozwa esengote po ani poza mbali pemenite po ani poza mwasi ya bien pemenite nyoso wana tan fuye bake tan uzana mwasi bia bien pembeni tan uzana mbali ya bien pembeni buye bako solola buye bako bongsa po makambo ani zalate mbongo ezana kindoki mbongo iko iko boma mokili me tan uyebi ko gerango uyebi lo lengi nyoko sana ngo ndo omona ke oloboma mokili me yo bongisi ne mokili ndengo na kati andako ba divorce bele za tina na bambongo pe ba divorce bele uzwi ba suko swa soya ba na ote papa pasiliki na ye yango na ba deko ba divorce to evite yango e sala mabe mi ba bele baza ba komi triste na kati moye ba izate baza izole na kati moye ba izate ba si bele bazo soufri bazo lela mi ba li bazo sala mamo pasi moi si mosusu yo kanzaka yebi tro moi si mosusu akanza pa ngani na abonga na danger mo bayi na ngako boya ngati po vuma kote kuta mu ngana kimba otuna kaye otuna mo bayi no so yo kimba kota mu bandeko ngai moko ya ku yelo bakimbisa na na pixie na ngao da linga mini mamu mo sa tonto me do so pe na France ba lo sa ko na bino biska bozali na sœur na nga mama Yvette to vajana bango to ba la pire sœur na nga wana to vajana bango ebele bele na vie me lokwa bango baza ba yaya pa rapport yanga masolo ba lelanga mabe parce que ba yebiki na bete na bango masolo mo na sex ya bango donc biska bozali vraiment ya bino yango yo si ko so to so la to so la de tout et de rien donc na le ki pa rapport ya bango mais ko so to ensemble to koma biso so komi na so age moko ba yebiku to te makambo no lo ben je me souviens de Tony Bonne bien parce qu'il n'a pas une abe boy boy bika ya vela kitoko na bota ma boy na kola boy ba o ba yebi na ba yebi mais e ko kite ki moi signons ki bon moi signons ya ngote parce que ya kitoko bile ba tola baza na Tony Bonne bien bango
toso la masola bolingo e ba monde ni nanda ko vana na otuna ba yana ngawana ba yibisinga ya to va une option hotel net to va jabon mo to louer hotel na biso ki toko makasi donc ici on ande on s'arrêter na pourquoi to kitina sona restaurant to ke beta masolo toso la bomba makamwa mo ekote eh mobali eh mobali ba vana ngani ndeni eh mibali bazaka bazoba mobali fo sala ke boy mobali fo zongisa ke boy. Eh, il n'a pas de soucis, il n'a pas de soucis. Oh, il n'a pas de soucis. Donc, il n'a pas de soucis. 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 Il bon bakin na France nga na yé na Angleterre to na yé pe na bibo na meka pe experience oyo ke ba yé na nga pe ba pese kinga ba pire ser na nga na meka pe osaila nga sko na yé baka mobay na nga ko mbay na nga lelanga nga sko na kazani nga lelanga bodo ndi ba na zaka danger ko makamkota mo njo akute lote sikoyo ba mona meki pe experience wana po mbay na nga taka momo abina nga oh wana to na momo wana zaka ndi ba na yé poto ba 15 ans. Maman le vit ça fait 15 ans na vanda kanayo na namuno makamba boite ngai makamba ngai ma bien vite za bien ndé na beka ba de ressent tabou hein to loba vérité ya ko ya loba vérité sans tabou abina nga 15 ans ko vanda nono namuno makamba boite ngai lo bien za ma bien lo vite za ma bien za bien donc assez pela na mona ndinga mukete nga sukuna kazanga bi e tsuka ni na ibanga nga te donc ina ibanga nga te donc ça na basi bele. Il y a ça qui est fier, à quand il y a ça danger, il y a bien belé. Ce que tu as dit, il y a un peu de temps, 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 il y a belé, à mon an, il y a ça danger, à un paquet, à un peu de temps, à pèse ta la tête, à corrisagnos, au corrisagnos au thé, au yé. Chérie, s'occuper de maman, s'occuper de nani, comme on est bien avec Kayo. Est-ce que nous sommes bien? Nous sommes bien. Tout n'a qu'à. Nous avons un tabou, nous avons un mois, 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 nous avons un mois. Ou se pe sa nan ou yete nan mambi beli. Ou ki pari koutoute nan mousa lo kabarape biente, ale, nan be tout koutoko lobate. Yo kansaka ni so bomine mi sisa no so bimise ni si se bon, men zo kani mousa mouno opie kanda. Ilo kani zan so lo sa anou biente, opisa mousi kanda. Nou ye batu kansaka ni ti anga pe nanye nazabo nazab danje, ok zo mousi mouzo. Na libande eska yo zo a ba china kayo. Mouto alinga kou yon zo tiki nanda ou ye ba koubon sate. Ou alibande ba china kayo. Basse libande ba china kou pou sa anou biente, ok sa anou mambi beli biente, men. Tema o shi ba shi na ko somela ba mama sa o pesa ba ngoba ni ya mo petete ba za na posa na o me muta linga ko yewa no tiki na ndako me o tuna kete po a 60000 onye singa ai ali mukola obanda o ye pa kina ina libanda ki ko sa ba besoin na e ali obandi ko lela ka wana ba si be ba sa bi bali mabe me yo banda o tuna mo silo onye a si pela na o o lo tuna mo sino be rere ni yo za ka na o chiri ko bo ba te lo ba pe na to bongisa ndere mo na ba si yo kanta yo ye bitro. Oui, et puis trop tôt, tout n'a qu'à. Eh, bah ça, la gandine, ils ont abassé, mais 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 ils. Eh, est-ce que ba sala kandeli ba zakandeli mo azomo ko andeti ki boke tongo ebi mama ndima ba tonga yo me yo bon sala katanda kuno parce que ko tonga suku ba tonga ka mote ko mama na nzoto nina kasaba nzoto si ba ba ko ba mama ba ba ngoka mama ka mo ba tongela ba bango iko mama na ngote so wana so tonga yo suta yeki tika no ye me zati ki o banga ko lo ba souffrance no o bimisa mote pa bato so ani ka mo lo ba tuna. Benga, ya kwe lupa zane yewa, na ba mama sito wo zane londre, partout bisika nan sobo zane na ba mboka nyonso. Ya kwe yalo, atambula gane partout. Oh, mama, ya kwe yalo, nga zaka na France, nehebi na France na ena ba mami bele to sola na ba na France, ya kwe yalo ya mkoni to kutana.
mais soyez pour bingo bien ya kuna na kosa to sola ton moya na bingi si mama wana kuna ya ya wana kuna ya bon ngana okitana e boto kuna to kutana to sola kama kamo itali bolingo na biso pour na to éviter ba divorce ndé moko ana londre ko banga te binga ya ko ba kimbisa toko kutana toko sola ki toko makambo itali nda kuna biso o itali vi na biso to sola ngo to partager ko banga te pour anini pour to sunga. Tant que mon alélo za bien, au mon aloba, au bacaboni lélo, le bien au conabazaka bien. Mais lélo ba yoko kabwana. Donc il y a un moto à yébi kon le kazate, to kamataka, ndam okunanda, mouno kamato sangisi, do sa lélo ka bien. Mi bali doko yéba, moi si nous sommes moussis a pété pété. Tout à moussis a ka pété pété. Mais mou bali moussouso, ana mistita, ana ba pake, ako simba moussis a nzoto diaro simba machini, sans tendresse. Mou bali papa yéko la, hein. Pou binom bali pou bimisa passe, nous sommes sous bangaka. Ya kwela ina matia mosi basi makina malembe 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 na makasi makasi te makamboni za kama lema lema desika bolingo ya makasi umona malema lema kamisa nyo bi me yoko banda ko simba lokozoni kama fufu so pe mwamba na na mulangi donc allez affectionne sur zate sentiment moye ya ezate ba divorce kangisa makambo nyoso kangisa matia oyo nyoso zwa ngona ndenga bien pour anini esunga mitu na biso tout sika ba divorce mobali to solo laka mama to solo laka na kati ya ndako kotseli kam likolo ya mesa to boite la bana biso po baza malamu bo lingweze loko to lingi moninga osale mabete tango lingi moninga osale mabete to moninga lingi loko opesi yango te do la kusale mabete kokisa posa ya moninga comme ça bo solo lango bien bo lana makambo eza na kati ya bible te. Mais on a eu quand on fait un peu de Bible, surtout sur la Bible, on est sensible. On a eu quand on est sensible, on est inquiété. Parce que on est à la bise. Nous sommes venus à la côté de bateau, mais on est allé dans la bateau, on est allé dans la bise. Tout ça obligé à la bise. Pas ma tête, on est allé dans la bise. Mais on est allé dans la bise. Inutile que l'on a eu à la bise. Mais on est allé dans la bise. On comprend ma tête, on est allé. Donc il faut toujours en aki boko na biso il faut toujours en aki bobiso nde boye bake nde nyoko osala bona ndenge ke osala mlinga pe mabete nde toye bane to bela bakoko na biso pe makambe bele pe leka ya malamu na kata ya banda kuna biso pe na kata ba famina biso matea bandeko totika ba divorce nyoko la yo boya mabala linga libala soko boya mabala ke yelo kanu telo ki vana na kata telo kuno sala no kindumba nde ba msusu bakota kuna basala na bango. Musu pasa na kati kuna posa bima na ye masoko tana linga batulia mabe ko solo la iza bien to solo laka to bongisa dialogue si to na kati libala dialogue yangani sala ka ete ko libala e wumela matea yango to tema na biso ezaki ngawa bino ya ko yelo bakimbisa bana mvuluzi bana bilaka mukimu bima bisika no soto zali na pisi bino balo sako ba yenge na bino to continue musala ba koko na biso to tika yango te to zala makasi nde to sala musala oyo bana komunyoso bakoyeba wapi o wapi ezaki bobiso ezaki nga wabino tokute na bino na matea oyo koya na mbala ya sima ingita.